Alléluia. Shalom, shalom bien-aimés dans le Seigneur. Que la paix du Seigneur soit notre partage en ce jour. Nous vous bénissons de partout où vous nous suivez et nous disons merci au Seigneur pour cette journée. Merci de nous avoir sélectionnés parmi les vivants. Merci pour ce temps qu'il nous accorde. Merci pour son amour qui renouvelle chaque jour dans nos vies. La Bible dit que ses bontés ne sont pas encore à leur fin. Il nous fait toujours du bien, il nous protège, il nous sécurise, il nous vient en aide. Nous lui disons merci pour tout cela. Bien-aimés, hier c'était le 8 mars. Le monde nous a donné un jour dans l'année. Dans l'univers, le 8 mars, les femmes célèbrent la journée de la femme et tout ça. Mais nous disons 365 jours, Dieu nous reconnaît. Alléluia. Tozaka ba maman à 8 mars, tozaka ba maman à 365 jours. Jour pour jour, on doit reconnaître la valeur d'une femme et la présence. J'aime toujours dire que moi, ça a lokola Kingo, mobala za chef de la famille za mutu. Sugi Kingo, ezate mutu moyen fan de zate. Maman ozana rôle munene ya ko jouer na kati na ndako na yo. Thème na biso ezali c'est mon temps. Ekomi tango na ngai. Na tango na ngai nasala buzoba, na tango na ngai nafinga batu, na tango na ngai natambola demi nuit, na tango na ngai nasala nini. Nakanisi esengeli to influencer à bien. Yango na kina lombango na kobondela mukie papa topesi yo merci pona bolam bolingo na yo nzambe likolo na biso. Merci pona journée oyo, merci pona kopona biso lisusu na présence na yo, opesi biso makasi, opesi biso sagesse, opesi biso intelligence. Nakabeli yo ntango oyo na maboko na yo, molimo na nzambe yaka koglorifier œuvre ya Golgotha na kati na biso. Utiliser puissamment oratrice ya moko na lelo. Tika ete mafuta na yo ekita likolo na ye. Tango esika ya kosuka yo nde zwa relève elobela biso po ete kombo na yo enetolama. Merci papa. Merci pour nous oyo nyonso baza connecté na biso. Tika ete bolamu na yo elokalize moko na moko pe salela moko na moko bolamu na oyo tongi koyoka na nzela na thème na biso ke c'est mon temps. Ezali ngonga na ngai, esengeli na se démarquer, esengeli na tika ba printe na leka lokola milinga te, na leka inaperçu te. Papa totiki ngonga oyo, tika ete o se glorifier na kati na biso na kombo na Yesu Kristo. Amen. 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 Ezali ngai ya bino, servant de Dieu, Mama Shiki Esuka Omatuku. Ya tozana esengo ya koyamba Mama pasteur. Elle est pasteur. Elle n'est pas seulement l'épouse du pasteur, elle est aussi pasteur. Mais son mari aussi est pasteur. Tozana esengo ya koyamba ye na kati na biso. Ah Mama Kala. Kala batu vraiment bazo misi yo bazangi yo baluki yo. Vraiment na yebi ete mwasi moko aza ya kosepela lelo, elenge moko aza ya kosepela, veuve moko ya aza ya kosepela. Pourquoi pas ba femme seule pe bazali ya kosepela? Parce que ye tango apportera message nezara message mo équilibré. A toucher à tous les points wana onga na sengi de façon que mutu na mutu abake oui maman m'a parlé na tia na misala o ya lobeli ngai ezala te ki ya lobeli kaka ba marié non ezala te ki ya lobeli kaka ba jeune fille non ba femme seule ba veuve non a toucher à tous les points afin que mutu na mutu abimana oyo nzambe apesaki maman nzambe apambola yo na tiki esika na yo moko oyo bana ko se présenter. Thème na biso na répéter lisusu ezali ete c'est mon temps. Est-ce que ezali tango nanga pona buzoba? Ezali tango nanga pona songi? Ezali tango nanga pona kopanza mabala? Ezali tango nanga pona kotambola demini? Ezali tango nanga pona nini? Maman ako se présenter par opesa biso sous thème na ye. Soyez connectés, ko zappe te, ko kite chaîne oyo te, nzambe ako salela obolamu. Amen, amen. Amen. Alléluia, shalom, shalom, na ba mama nyonso o bazana vie, tolobi shalom, shalom puisque za feti na biso ba mama, ezali mwa ya biso ba mama oyo esengeli na biso tongala, esengeli na biso tozala na elengi, esengeli na biso topesa elengi, bisika nyonso o tozoleka pe bisika nyonso tozali, soki tolobi mama, tolobi mukolo, tolobi koko, tolobi
tolobi mwana oyo ya muke oyo abengami mwasi nde tolobi biso nyonso bamama nalingi bino mingi tolingi bino topesi bino mbote mingi tolingi bino yango toye kokota na bandako na bino yango toye kokota na bomoi na bino po te toza na bino tomemaka bino na motema atake basi nde yango wana tolingi tozala lisanga mukolo alelo lisusu tolobela oyo ezali tango ya mwasi tango na ngai c'est mon temps nde yango wana oyo tolingi kolobela oyo ezali thème principal na biso tango yango ya ngai sikoyo eza tango na ngai tango yango ezali pona sala nini tango yango ya ngai pona loba nini pona kende wapi nde tango ya yo sikoyo keso tozo komituna mama nzamba pambola yo yambo tokota na mateya na bino mateya na biso ya lelo nalingi ko mama desa a présenter ngai ngape nalingi ko bakisa ngazai mosali na nzambe lokola mama autu koloba yango nalekaka na émission pe ya femme délicieuse mercredi tozalaka na ba oyo bazolandanga o bayebi biso bayebi ke mama Martha lobela kasi la femme délicieuse azakuna lelo lokola mama pesi biso thème wana sous thème o nalingi kolobela na tongo ya lelo poto gagner ta na biso ezali c'est le caractère donc la femme c'est le caractère donc mwasi mwasi ezali bizaleli de sous thème o tongi kolobela na thème na biso oyo ezali c'est mon temps donc nakati ya ta na biso mwasi oyo ezata na yo tango eza panani epa mwasi na bizaleli ya mwasi keso yo ozali komituna ke sikoyo ezata na ngai nasala nini nga na yeko peso réponse sikoyo oyo tozali kolobela ke mwasi eza mwasi te na nzoto boye kaka eza bizaleli po tokota na bizaleli na mwasi mwasi elingi koloba te ke ndenge tolataka kaka maputa ndenge tozaka na tolo na biso toza na mabele ndenge tochaka ba mesh ba makeup ndenge tozokotia ba bijoux nde yango na mwasi non mwasi eza bizaleli mwasi ezali aspect extérieur te mais ezali aspect intérieur nde yango eloko oyo tolingi ko toucher lelo na temps na biso oyo epesameli biso tant oyo epesameli biso na kati na temps tozaka na temps oyo eza ya malamu toza pe na ba temps oyo eza ya mabe nde vie oyo mwasi avivaka nango na se ya moi oyo tant nyonso oyo mwasi azoko vivre aviva kaka na temps ya elengi te bololo pe eyaka sikoyo kati na mwasi esika oyo ezolakisa ke oyo aza mwasi eza a partir ya bizaleli na ye na temps oyo ye akutani na problème na temps oyo azoleka nango nde bizaleli nde ko définir yo ke oza mwasi nde bizaleli pe oyo ko définir yo oza mwasi te oza mwasi par échantillon mais oza mwasi te puisque mwasi eza mwasi oyo nzambe azokonte oyo ya jardin d'Eden mwasi oyo nzambe asali oyo apesi kombo ya aide nde mwasi oyo ayebi ko conserver temps na ye pe ayebi ko server koluka ko salela temps na ye mais mwasi oyo azakaka mwasi ya kombo aza mwasi oyo atata ya malamu ye atata ya mabe ya yebi ko définir te nyonso po na ye eza kaka tant kaka oyo azoleka nango atake mwasi lelo tongi kolongola kolobela mwasi moko oyo azo vivre na temps oyo ayebi ko observer temps
oyo pe azoko profiter na temps na ye oyo nyonso ye azali koleka na yango. Nini oyo koki kosala soki oza na temps ya malamu, nini pe oyo koki kosala na temps oyo eye oyo etungisi oyo eza ya mabe. Bizaleli na yo mwasi okofiche quel comportement devant le problème oyo et se présenter devant yo. Mwasi siko toza na temps ya elenge mama chiki puisque toza eza mwana biso toza na temps ya elenge mais soki totali na temps oyo na mois oyo ya mois de mars oyo okomona eza na ba temps oyo batu mususu babomi mabala batu mususu babomi mabala po na nini po ya le 8 mars asombela ki elamba te ok kote mususu oyoki muninga msha lobi nga mbali apesa nga cadeau neti ebolimbisa nga na moni tangu na Facebook mutu moko azolakisa carte visa oyo bapesi ye wana eza ta na ye mais mama mususu tango tali bongo lobi non ngai bapesi ngai te. C'est pour ça tolobi bizaleli ngai bapesi ngai te ngai mobali asaleli nga te ta muninga bapesaki ye. Non. Nde esika oyo tolingi kolobela bizaleli na temps ya mois de mars. Eza tante oyo mama omemama na vertige. Eza te yo mama omemama na ba comparaison. Eza temps oyo yo mama ovanda omizonga kati na yo osala bila ya vie na yo. Oyeba nini oyo emarchaki et nini oyo emarchaki te na libala nanga biso toza na libala pourquoi emarché te eloko nini nakoki kosala na temps oyo mpona récupérer esika oyo emarchaki te eloko nini démarche nini nakoki kosala mpona réparer de temps na biso ya mois de mars eza temps ya korefléchir eza temps ya komemama na badistraction te. C'est pour ça que je dis moi c'est ça me capter, moi c'est ça ba meshite otoche na mutu, moi c'est ça bilamba otojo la tate, moi c'est ça bizaleli. Pour moi c'est mususu aza kitoko atia quand même me capter, mais aza considéré tel lokola yo. Donc moi c'est bizaleli. Pour totanga moi mukie poto yebake tozo koloba likambo oyo eza makambo ezo likape na Bible oyo tozo kolanda ndakisa oyo tozo zwa modèle na biso eza parole de Dieu oyo ezo ko mema biso tokoma na bizaleli malamu tozo tanga mukanda na Esther chapitre 4 verset 14 totanga 4:14 natangi na kombo na Yesu. Tozana livre ya Esther na chapitre 4 verset 14e na biso elobi boye. Bien au contraire, car si tu persistes à garder le silence quand tu persistes à garder le silence dans les circonstances présentes, le salut et la délivrance viendront d'ailleurs pour les Juifs, alors que toi et ta famille, vous périrez d'ailleurs. Qui sait si ce n'est pas en vue de telles circonstances que tu es devenu l'impératif. Amen, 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 amen. Amen. Na sepeli na nini me na kotanga mwa muke na vexo na nga ya 8 secondes po toyeba kozwa eloko tolingi koloba. Papa maman elobi mais efongoli yango bien te. Awa pa nange elobi car si tu t'étais maintenant, le secours et la délivrance surgiront d'autre part pour les Juifs. Et toi et la maison de ton père, vous périrez. Et qui sait si ce n'est pas pour un temps comme celui-ci que tu es parvenu à la royauté. Comme thème na biso zolo bela si temps. Tonga ki to tombola kaka tango. Awa Mardoché mtu azoko ebisa Esther. Esther abanda ko lekisa tan moko ya bien tan moko ya rose na libala na ye na vie na ye.
puisque azalaki reine toyebi lisolo ya Esther, mais comme tana biso za mukie toujours kende rapide. Esther azalaki na batan o abanda kolekisa azalaki kitoko na vie na ye. Po azalaki mwasi ya mukonzi. Azalaki na temps ya pasité. Mais ekomaki na temps moko o ekomelaki problème ekomelaki ye, temps ekomaki bololo. Na temps wana ye oyo azalaki na pouvoir. Ye oyo azalaki na solution. Ya koluka ko changer temps wana. Po elongwa na bololo ezonga na elenki. Mais tangu Esther ayoki Mardoché atindeli maloba. Alobi ke yonde mutu ko sala quelque chose pour la ba juif. Pour na problème ya Armand pour azoluka ba juif. Esther azongisili Mardoché alobi na temps oyo. Ngana koki ko sala eloko moko te. Puisque temps oyo eza temps proclamé pour na ngati. Na kotaka na programme horaire na ngana ne kokite. Oyo ezali tana ngate pona sala quelque chose. Ce qui na koti kulanga na kokufa eza tana ngaite. Et c'est normal ezala ki bongo. Mais Mardoché ayebisi azongisi maloba ayebisi alobi boke no koyebisa ye. Est-ce que ye ayebi et problème c'est problème o yem ta ko sala ngo yende mutu mususu te. Ce qui a kandi munoko alobi ko sala ta zo mona temps. Ya ayebi te ce qui a komaki bisika wana. Ce qui na temps oyo ya zawana. Ezali temps oyo nzamba ayebaki ke likambo ekokomela biso yende mutu ko sala quelque chose na pote kufa ekota te. Tolobi bizaleli ya mwasi. Esther atali. Azalaki na bizaleli malamu. Azalaki bien. Et pas mobile. Azalaki na problème na mobile na yete. Mais problème ekomelaki ye. Ekomelaki famille na ye. Ekomelaki bango ye pe na kati. Siko ezalaki ke etala siko bizaleli ya Esther. Bizaleli Esther devant problème po ekomeli. Na temps wana. Esther eloko nini Esther asalaki azongisi maloba biba boye bisa coach na ngai. Hallelujah. Amen. Nangi kotombola mwa muke bisikana mama yo coach no azalaka nani tango zalaka na problème tango komaka na situation na temps moko komaka difficile coach no azalaka nani pour Esther coach no azalaki Mardoché. Puisque loko wana ezaki na mutu ya Mardoché et ya Esther te. Et Esther amonaki kaka atake mwasi. Na problème azalaki nango ke ako trouver solution te. Mais sengelaki azala na coach po ala musamayele na ye. Yes. Ayebisa lobi oyebite tan oyo nde yango yo zaleli kuna. Comme Esther azaki mwana mwasi bizaleli malamu abanda ko respecter pe coach na ye. Asali ni la lobi bon boye bisaye abondela pour nanga ngai na bondela na ba serviteur nanga na kokota soki na kokufa na kokufa. Tala mwana mwasi oyo Esther na ye nata ya reine na ye ya ki reine na ye. Tala lolenge nini oyo azwaki problème oyo na maboko et problème oyo e bouger même pouvoir ya mobali na ye te à maîtriser situation. Eza na biso ba mama ebele na temps oyo ozali ko passer na libala biso toza na mabala na temps ozo passer na libala okuta na problème comme yo yebi yondo za premier ministre Première dame. oyebi ke ngai nde mutu naza na gouvernement na maboko ngande mutu na ko influencer mobali na ngai poke likambo oyo mutu oyo azala na problème pote ngai na bebisa po ngande mutu bamsutu balbaka zawa. Mais Esther a yokaki nanu conseil ya coach na ye et a luki nzambe
kobima na ye alongoli liwa na famille na ye bokonzi ya mobali na ye ebujaki te atikali toujours reine na temps ya problème oza na possibilité yo ozwi temps ya kovanda pembeni ya mokonzi et tozoprofite mpe na banani bamama na biso première dame oza pembeni ya papa oza mpo otala situation oyo ezokoleka na temps oyo puisque tolobi année mois de la femme eza mwasi nyonso catégorie nyonso oza première dame ozokotala situation ezoleka na famille na yo oyo eza pays na yo yo nde mutu oza na likambo oloba mpo na pays na yo oyebi te soki nzambe atiaki yo pembeni ya papa wana mpo na temps oyo tozoleka na situation tozoleka nango na mboka lelo mutu oyo ya koyoka premier conseiller eza nde yo po yo te kotie na loboko kaka tozalaka kaka na ema moko na nini na courant moko oyo tochangeaka badone ya bapapa soki oza o Bible ezoba celui qui trouve une femme trouve le bonheur oza bonheur okoafermi bokonzi ya papa okoafermi yango tala situation oyo ezoleka na mboka na yo soki yo lobi eloko moko te oyebi te ntango mosusu nzambe atiaki yo wana mpo na situation tooleka nango na mboka soki yo lobi eloko moko te secours ya bakongolais ekowuta kote mosusu me yo na ndako ya papa na yo bokokufa eza ngai te eza Esther Bible nde moto ezoloba yango e tozongi na bamama oyo toza bamama baservante de Dieu bamama pasteur po tolobi tolobela bacatégorie nyonso puisque toa bafemme boteni nga rigueur te eza esprit na nzambe nde moto ezomemanga oko tona préparaki eza ya baservante de Dieu tozokomona situation ezoleka na mboka na biso situation spirituelle baservante tokotia ba make-up tokoleka liboso tokoteya tokoloba tokosala bo vanité de vanité toko rendre compte un jour le Seigneur nous demandera des comptes nzamba kotuna biso na pays na biso situation ezoleka lelo soki nzamba atombolaki yo atake servante de Dieu oyebi po sotam tu pona situation ezoleka combien de fois yo gênant combien de fois oyo osangana tobondela mpona mboka na biso to soutenir tolingi kaka ba gloire Esther atalaki alobi non soki nakokufa nga nabondela po prière à moi si nzamba yokaka yango na temps oyo ya mois de mars to vanda to réfléchir bizaleli na biso ba servante de Dieu pona musala na nzambe pona mboka na biso Congo tozala lokola banemi pona mboka na biso Congo okasa te po ozolia babife nde esili nzamba kotuna yo ata famille mobimba bobima na Congo mais nzamba kotuna yo Congo po Esther azalaki na royauté azalaki bien koleka yo mais Mardochée a rappelé yo kochino nani servante de Dieu tango oteyaka tango sala uvandaka yo moko kochino tunaka nani oya ko orienté yo et pas Esther ezalaki Mardochée et pas na biso eza Saint-Esprit et pas na biso eza Saint-Esprit nde coach na biso oyo Jésus-Christ atikela biso est-ce que tunaka Jésus-Christ mateya oyo na temps oyo na sala nini pona mboka nanga Congo na sala nini pona situation ezokoleka au contraire yo kutu ntozoloba toteka nka tokabulango tolembi yo kanto zo combien soki oteki ngo yo oza na combien nde bazokoteka ngo kuna batindeli yo déjà combien bapesi yo déjà combien Seigneur Songa c'est mon temps
c'est mon tonto zonga na bizali na biso. Mama yo oza na libala. Tozongi na basi ya mabala. Mama oyo oza na libala. Yo na le 8 mars obomi libala. Est-ce que ça moi yo oyo ba tcheke mpo yo boma libala? Pona ni oju coach oyo aza mama na problème na yo omemi na famille na yo. Mama kolanda sentiment ya nzoto oyo abotela yo. Tangu yo lobeli etali kamna ole kanangwa ko peso conseil malamu te. Akoloba kaka na lingi to souffrir zongelanga. Continue azanani na libala na yo. Tango kepa camarade azana libala te ou bien azana libala ezo souffrir. Akoye biso ke ozonyo kwa mal zonga na ndaku. Oza mwasi kitoko kobala. Tala kutu muninga mususu abomaki libala mais yona bali libala kitoko. Akopesa yo exemple ya muninga mususu tandis que ye azana libala. Tandis que ye pe azana libala te. Posa ne ezake boko kana. Yes. Continue azanani. Totangi poto kita totangi na Ruth 3 chapitre 3 verset 6. Kuna tokendo komona pe lisusu elenge mususu. Mama mususu oyo azalaki na asalelaki ayebaki ko salela tana ye. Ruth 3:6. Soko njukuna mama tanga. Kuna tozoke lokomona mukanda na Rite ndenge nini Rite yepe azalaki na situation lekaki nango lolenge nini na bizaleli na ye lolenge nini oyo ayebaki ko se sorti na situation wana olika munyo sozo komela biso ezande bizaleli soko zana bizaleli ya malamu okobima na situation wana okobima na problème wana sa problème batu batunu osali nini po obima na situation zalaki nango ezoko dépendre na bizaleli soki ozana bizaleli oyo yanko bizaleli oyo ya mabe oko situation na pe ekomema yo na ndenge ya mabe mais soki ozana bizaleli ya malamu situation kokutana nango ekomema yo pe na bizaleli na nini na solution ya malamu. Totangi Rite 3, 6, Tina, Rite 3, 3, 6. Lave-toi et oins-toi, puis remets tes habits et descends à l'heure. Tu ne te feras pas connaître à lui jusqu'à ce qu'il ait achevé de manger et de boire. Et quand il ira se coucher, observez le lieu où il s'est couché. Ensuite, va découvrir ses pieds et couche-toi. Il te dira lui-même ce que tu as à faire. Awa ezali histoire ya ndeko na biso Rite. Awa Rite azalaki veuve. Rite azalaki na mobali te. Yo oyo lobi nga naza na eloko te. Bazolobela kaka basi oyo baza na mibali. Non. Ozala veuve, ozala célibataire, ozala koko, ozala mwana. Oza na temps oyo epesameli yo. Eza temps oyo observe yango. Ozonga kati na yo moko. Oye batan oyo eloko nini oyo yo koki kosala. Koloba te ke po naza na mobali te, po naza mwana muke, na nabali te makambo wana etalinga te oyo etali yo. Atake mwasi, etali yo poza mwasi. Etali yo na batitre oyo toza nango te. Biso nyoso, même basa mabala, même etali biso atake basi. Po bizaleli ezali epa ya mwasi, epa ya mobali te. C'est pour cela problème oyo etali ngana yo atake mwasi. Atake mwasi oza na mobali te, atake mwasi oza na mobali. Problème oyo eza ya biso.
Rite amitali toyebi histoire à Rite. Rite azalaki na eloko te. Rite azalaki na liwa. Rite azalaki mutu azanga tina. Po soko kutani na Rite mubali abali Rite okokufa. Po vie ezate et pas ya Rite. Mais Rite esengelaki na ye akangama na Naomi. Naomi et pas ya Rite azalaki coach na ye. Rite azalaki na coach na ye Naomi. Na koyokaka Naomi nde Rite lelo azui vie. Nde Rite lelo azui valeur. Nde Rite lelo tokomi kotanga ye tozui modèle. Nde topesi bana na biso kombo Rite. Olpa lokola azangaki koyoka coach azalaki na coach te. Olpa totanga ye na ndenga mabe. Mutu moko tapesa mwana ne olpa. Soko pesi mwana olpa c'est que oza ndoki ya mwana na yo. Mutu moko tapesa mwana ne olpa. Mais Rite partout bana nyoso ba Rite. Rite akoma célèbre, akoma nini référence. Pourquoi? Po azalaki na coach, ataki litoyi et pas ya coach. Alandaki ba orientation ya coach. Maman, il faut za na coach. Yo oyo oza na Saint-Esprit te. C'est pour ça que ça makambo nyonso zo sala wana. Ata mwasi oza bizaleli malamu, oza bien éduqué, soki oza na Nzambe te kati na yo, soki oza na Saint-Esprit kati na yo te, okozala na mutema wana ya komema ba problème ya baninga te. Même problème à famille na yo komema ngo te, même problème à mobali na yo komema ngo te, okozala na cœur te. Okozala mwasi okozala no sans foutiste. Eya yangai nini yo ko bando kozala kaka eya ponanga naza kuna te. Mais soki oza na coach oza na Nzambe, oza na Saint-Esprit po osala likambo okozala na mutema wana compassion. Okoloba non dako osala likambo te. Mawa wana bando kozala kati na yo. Et souci wana ki responsabilité kozala kati na yo. Et okoyeba kofongola misu kotala likambo oyo soki nga na sali yango te Nzambe nani akoki kosala yango. Même na famille na yo, même na entourage na yo okozala na souci ya baninga. Yango tozomona ba femme mususu oyo baza na Nzambe te, baza na coach te, lelo bilateli moko oyo bazokolata mama ya 50 ans. Ozoke nukolata elamba ya mwana ya 12 ans. Ozoke nukolata kola ya bana ya 14 ans. Ozosale la tana yoto, ozosale la tana yote. Nzambe sunga. Wana bizaleli ya mabe. Soki batunyo ofete anniversaire, ofete anniversaire à 40 ans. Lobi kuna bakotuna yo nazo fete anniversaire à 40 ans. Lobi yango yo 40 si la raté. Pona ni ozosale la tana yote. Ezosale la tana yote mama. Mama ya 40 ans, mama ya 50 ans. Po andi mababenga ye mama surtout bisika biso toza amoni yango likamba munene bafingi ye. Obenganga 40 ans la koko bota mona lokola yo. Oh Jésus. Talatina même bana mikie bakomi ko manquer biso ba respect. Tozo sale la tante. Tana biso tolingi ko sale la ngote pourquoi? Sale la tana yo za na 40 ans, sale la tana yo à 40 ans. Sala makambo abato 40 ans. Oza na 50 ans, sala makambo abato 50 ans. Po eza tana yo. Sale la yango kokeno kokita na ta ya bana mikiete. So le kaki yango mama. Moi de la femme ezongisa biso na réflexion. Yes. Eza moi te oyo, tozoko moi de la femme ozokola te. Ozotika la kaka bébé. Non, ata tolobi lutte contre la vieillesse. Mais lutte contre la vieillesse, il faut quand même un respect. Tout à fait, maman. Il faut quand même un respect. Bizaleli. Maman, c'est pas pambolo na temo yo. Amen, maman. Bizaleli na biso tozo sale la ta na biso te na bizaleli na biso.
Rite azalaki na eloko te me amitikaki koti na ye akoche ye. Ayebisi ye alobi ke bon lokolo okendaki olokoti okutani na Boaz. Boaz ayebisi yo ke kolokotaka lisusu kuna te pusa na pembeni na basali na ye. Soki oza na posa mai omela na vase ya basali na ye batoki. Boaz aza na droit ya rachat. Toza na droit ya rachat pa Boaz. Siko yaka ngala koche yo. Po yo okota na libala. Olongwa na makambo ya kolokota. Olongwa na makambo ya kolokota. Kende observe ye. Kende d'abord na msokola. Poza salite. Mama esenge na biso to sokola mitema na biso. Esenge na biso to sokola bizaleli na biso oyo nyonso to uti nango na 2020. Esenge na biso to sokola bisika oyo to eshuaki. Esenge na biso to sokola esika oyo to bomi mabala na biso. Na mois de mars, mois de la femme. Sokola mama longwa na salite. Sokola bongo opakola mafuta. Molimo mo santu. Ozala na mafuta molimo mo santu. Ozala na mafuta yo oyo oyebi nzambe te. Zwa mafuta molimo mo santu. Sokola bizaleli wana ya mabe wana. Sokola bizaleli oyo olingi babengo mama te. Sokola bizaleli oyo olingi kolata bilamba ya agi na yo te. Olingi kosalela agi na yo te ta na yo te. Sokola bizaleli wana mama. Tokomi na mois de mars, mois de la femme. Dimitala. Oza na respecté. Oza na respecté. Sokola. Tubela, longola, salite wana nyoso, lata, pakola mafuta, eza molimo mo santu, amema yo sikoyo. Epa ya Boaz na yo, eza bénédiction na yo, eza respect na yo bungisi, eza valeur na yo, ekweyi. Eza manque de considération. Okoma eloko moko bana mike bakoma kosakana na yo. Sikoyo sokola pakola mafuta lata po okoma pa Boaz na yo. O récupérer ma valeur na yo. O récupérer libala na yo. O récupérer kitoko na yo. Kitoko aneza ya yo te. O récupérer kitoko na yo. Moi de la femme. Rita Tali ayoki conseil ya coach na ye et asali yango suite nango toyebi. Mama eza temps oyo to bongisa bizaleli na biso. Eza temps to réparer. Eza temps to zonga na réflexion. Total la bisika oyo to détruire. Total na moins de la femme esika oyo to resisa kite. Na ne passé na biso oyo yo okokaki kosala te tande yango oyo esenge na biso ba mama tozonga batu tozonga na respect na biso ebungi 2020 ki motakalisation ya basi ebimaki lokola eloko mususu bolubwa mwasi ekomaki lokola papier ya kotanda bisika nyonso batekela nguba batekela mungwa batekela mafuta bolumbu ya mwasi mama 2021 na mois de la mars toyeba kosokola nanu tolata bilamba tolongwa na mitakala mama mitakala mibali emonanaka te kaka ya basi eske zolobela biso eloko te mois de la femme mama toza wapi? Pourquoi tozonga na conscience banasro mabele libanda mama mabumu emonanaka pwelele kaka ya basi mabumu na yo koma kuanga ya mutakala ekoma kuanga ya mutakala mutu nyonso amona meme oza na zemi meme biso basi mabala oza na zemi otikili bumu nyonso pwelele yango wana bato bamona zemi ndenge ezali pourquoi mabumu ya mibali tomonaka ngo te mama na ngai tokoko mituna likambo wana te mois de la femme mama tozonga eza bilamba te me tozonga na makanisi eza bilamba te tozonga na bomoto
Bomoto na biso ezonga mama. Bomoto na biso to salela ngonde nzamba salela biso. Mabele oyo nzamba apesi biso poto melisa ngo to bomba ngo na bilamba. Mabele to bimisi yango libanda tala tina oyo tozokufa na ba poison. Tala tina nde to komi na ba jalousie biso na biso. Yo bimisa libele mabele libanda tolo na yo oyo ya yo eza na misuni yange eza na mikwa. Nga ona za na nzambe te nakotika yo te jalousie koti na mutema lobi no bito leda le eloko eleki pa oke kunoke kokufa pourquoi pona na nviaki eloko ezakati no leki ngai nga na za na ngote comme yo za na mabele kitoko mubali na ngai ndeka za na tala kabasa mabele soki to soki na moni ye akoko ya ko botela ngali bale fona longola ye mama zonga mutu tomi bomisi biso moko Tomi bomisi biso moko mama, moi de la femme, ezali moi oyo ya bilamba te. Tolongola na bilamba, to lati na ba moi de la femme, buzo bezo continuer ko continuer. To changer mentalité. Tout à fait. Na moi de la femme. To changer mentalité. Nini otoko ko sala. Ok, moi de la femme, ezongisa biso na Boaz. Poto zwa Boaz na biso. Toujours respect na biso. To récupérer ma balle na biso. Biso to balité, ba jeune fille. Moi de la femme. Ok, Luka chérité. Oh, moi de la femme. Il faut chérir nanga sombela nga mo eloko boye. Zonga na nukati na yo. Tuna coach. Hey, zala na coach na vie na yo. Soko za na coach na vie na yo, okosa n'importe quoi te. Okosa na ba limite ya ba sentiment na yo. Okoza ba limite ya makambu mususu po ya ko yebisa lobi eloko lingo ke niko sala yango te. Esther a réalité o ya salaki ezalaki na mayele la yebo kote. Ezalaki na mayele la coach. O ezalaki Mardoché nta kocha ki. Et now nini Rite soki azwaki Boaz. Ezalaki na mayele la Rite te. Namayela Naomi coach. Mama, toyeba ko battre la coach na biso. Toyeba ko pesa coach na biso place. Bato ebele to tristesse Saint-Esprit na biloko ezangi tina na masumu to sali. Na masumu to sali comme ye azana aza susu na makasite olembisi ye na nzela na masumu po Bible ezali koloba biso tango tozali ko sumu ka tozo kabwana na nzambe. Toujours kabwana. Saint-Esprit aza susu na makokite na vie na yo. Pour asala. Puisque présence ya masumu eza absence ya nzambe. Présence ya masumu ezali absence ya Saint-Esprit. Pour bango mibale batambulaka te, ba ningate. Alors, o lekaki na kokweisa Saint-Esprit, o bukaki makasi na ye na bisala sala oyo yo salaki. Sikoyo na ndenge oyo bukaki ye examiner final. Eloko nini ke liboso. Au contraire, honte. Eloko nini ke liboso, ba divorce. Eloko nini ke liboso, humiliation. Lelo oyo na ebisi yo eloko to memeli yo na bizaleli ya mwasi na temps na yo mwasi eloko to memeli yo telema. Sokola pakola mafuta lata et kende na makolo ya Boaz. Amen. Amen, amen, amen. Nzamba pambola biso tosongisi maloba pa mama Shiki. Amen, amen, amen. Nzambe apambola yo musana nzambe pasteur Martha. Bien-aimé, moi si nde bizaleli, moi si bilambate, moi si wakabelote, moi si aspect extérieur te mais aspect intérieur d'abord. Parce que intérieur nde ko influencer extérieur na yo oh bien-aimé dans le Seigneur. Tous allez y connecter to yoki o mama lobeli biso. Alléluia. Toza suna ngonga mingi te tongi to bondela na yo oyo quelque part o attriste Saint-Esprit o kabwana na Saint-Esprit quelque part o attriste nzambe o azamokel na yo o utiliser nzoto na yo pona ko sala bisala sala or Bible zolo bana biso lobi
sais-tu pas que tu es le temple de Dieu, oh bien-aimé? Mardoché ayebaki na ko rappeler Esther, si tu t'étais, la délivrance viendra d'ailleurs, oh bien-aimé. Qui sait si c'est pour ce temps-ci que Dieu t'a placé, pembe na mobali oyo zanae. Qui sait ceux qui mobali na bimaki na famille moko ya ba conflit, ba yokanaka te, ba kabwana. Nzamba alobaki te a placé yo mwana na ye pembe na mobali wana po o réparer libota wana, o zongisa bosangisi na kati na libota wana, bo moko na kati na libota na me banda okota libala wana, ole o jouer carte o nzamba tinda ki na kati na famille wana, yo za na kati na ba distraction. Qui sait ce qui nzambe a permettre yo o accéder na poste wana na musala, pour ozala intercesseuse, ozala porte-parole, ya bandeko no nyonso o bazako maîtriser na kati na société wana. Qui sait ce qui nzamba promena ki oloko la première dame, ndenge mama lobaki pembeni ya mokonzi na biso, pour ozala porte-parole ya bandeko no o bazako kufa mikolo nyonso na mboka. Bazako kufa na banzala na mboka. Femme, tu dois jouer ton rôle, please. Moi, c'est sengeli au téléma, au jouer carte na yo, rôle na yo, et puis valablement. Moi, si nde bizalili. Alléluia. Maman Martin Zamba Pambola, on a ngi bonde la na moi si moko. Oya iloanya ki Saint-Esprit na bomo inaye. Oya tambu samaki na ba conseil ya ba ninga. Oya tambu samaki na ba conseil ya ba maman ndenge maman Martha lo. Ba maman misusu ba tonga kate. Ba maman misusu baza ko aider bana ba s'enforcer. Asakana na yo poza mwana te obotama pe na mutu soka lobi aloba soka sali bo sala boye mama so tinda mwana banda ko yiba mbongo ya mobali, mama so pese ba conseil ya mabe kola lisa misu te mobala zambe to pita kola lisa misu te esengelo sef po ba sebele ba somba mapangu mibali na bango ba ebite ba sebele ba somba ba voiture ezana ba famille na bango ezo salela ba mbongo mibali ba ebite. Bien aimé mingi suka akana na déception mobala ye ko apprendre okoyi ko perdre libala no un jour. Bible lobi 1 + 1 = 1. Eloko moko te ko kabola yo na mobali na eloko moko te ko za barrière entre yo na mobali na. Il faut transparence ezala. Tu es là dans ce côté pour résoudre le problème. Moi si nde bizaleli maman Marthe bondela na biso. Tozali kokende kobondela. Avant tobondela, nakosipela ke toyemba loyembo moko oyo komema biso na présence na Nzambe. Yahweh tobelemi pembeni na yo yamba masanjoli tobonzeli yo bomoi topesa na yo mitema posa na yo Yahweh kumama Yahweh tobelemi pembeni na yo yamba masanjoli tobonzeli yo bomoi topesa na yo mitema posa na yo Yahweh kumama loboko na yo yanguya Yahweh sala kati ya ba mama na kombo na Yesu babeli babika bakangami bakangwama Yahweh kumama loboko na yo yanguya Yahweh sala kati ya ba mama na kombo na Yesu babeli babika bakangami bakangwama Yahweh kumama ya solo tobelemi pembe na Nzambe
yende oyo aza mokeli na biso, ye oyo aza réparateur de cœur brisé, ye oyo ayebi bitema na biso, ayebi ba faiblesse na biso, bisika nyonso mama oyo zali kolanda biso, elikosenga na yo omikitisa lokola Rite amikitisa maki na conseil ya Naomi, omikitisa omitala okende kolela oyo eza mabe oyo yo osili kosala, mama oyo okotaki na raya bana mike oyo yo salaki eyebi yo na Nzambe, liboso na Nzambe alingi yo, soki Nzambe atindi biso tokutana na yo na mukolo alelo, soki Nzambe apetindi temi oyo alingi kokangola yo, alingi ke ozonga po osimba lipamboli na yo, bileli oyo zali kolela ezali yango te Nzambe abongisa po na yo, Nzambe ayebi yo, ayoki yo, amoni yo, yango wana zonga na makolo na Nzambe, kero komikitisa kosenga pardon po te molimo mosantu azwa esika ya kosala na vi na yo, po tangu yo zana masumu wana ozo vivre nango, okoyoka men, okovivre oyo ezali elengi ya bomwasi te, okovivre tana yo te poko mamobange, kero kobondela na kombo na yesenga mawana Nzambe katikati na yo, Nzambe alimbisa yo, Nzambe alimbisanga, ya solo aza bolingo, ya solo andima biso, bolingo ya solo ezapa na ye, atiki maboko polele, azoko zela yo, azoko yoka yo, azoko yamba yo, soki yo pusene pai na ye na komikitisa, keno kole lama wana Nzambe yondo barashinda baba, yondo boroshinda baba, lokoto barashinda baba, oh Seigneur Jésus-Christ de Nazareth, yondo za papa na biso, tu connais nos faiblesses, oh Dieu, tu connais nos comportements, papa, nous venons devant toi ce matin, oh Dieu, aie pitié de nous, fils de David, comme Bartimée a crié à toi, Seigneur Jésus, il a dit, fils de David, aie pitié de moi, aie pitié de nous ce matin, oh Dieu d'Israël, aie pitié de nous, Seigneur, nous venons avec de plaire, oh Dieu d'Israël, écoute nos cris, oh Dieu tout-puissant, pardonne-nous, oh Dieu d'Israël, pardonne-nous attaquer des femmes, Seigneur, nous avons tourné nos dos, Seigneur, nos visages, Seigneur, à toi, oh Dieu d'Israël, oh reçois-nous ce matin, Seigneur, reçois nos pleurs, oh Dieu, reçois, Seigneur, nos cris, oh Dieu d'Israël, ne vois pas les grandes de nos péchés, pardonne-nous, Seigneur Jésus-Christ de Nazareth, pardonne-nous, papa, pardonne-nous à cause de nos péchés que tu as accepté la mort, à cause de nos péchés, Seigneur, que tu as livré ta vie, Seigneur, pardonne-nous ce matin, alléluia, aie pitié de nous, aie pitié de nous, fils de David, oh Seigneur, alléluia, kaka na lolenge wana, tozo kelko senga ma wana Nzambe, toyebi ete ezana sacrifice moko oye pesa meya kibiso, ezali kaka na nzela na ekulusu, Jésus-Christ andimaki yo afutaki prix, andimaki kotika gloire, andimaki aya na souffrance, andimaki anyata mabele oyo kaka po aya ko délivrer yo mwasi, po aya ko zongisa yo na lipamboli na yo, po aya ko zongisa yo na bisika nyonso yo bebisi, na oyo yo bungisi même na libala na yo, na autorité na yo, Jésus-Christ ayaki po a établi yo na poste na yo. Alors kende kotala ekulusu na Jésus, kende kotala kwa ya Golgotha, kote wapi musale salamaki, Bible lobiete, nous sommes rachetés par le sang de Jésus-Christ, non par l'argent, non par des choses perçables, mais par les sangs immolés. Alors ozo keloko bonde la ko keloko joa makila wana par la foi, ozo keloko joa yango, ozo ko esperger yango la motema na yo, na nzoto na yo, na corps na esprit na yo, que esprit no ezala libre, esprit na yo ezala na obéissance à esprit ensemble, pose la connecter ensemble, makila wana elongola, oni c'est ça ba forteresse vandi na mémoire na yo, ba forteresse oni c'est vandi na esprit na yo, makila na Yesu que nous posons par la foi, Bible ngala lo ba makila na Yesu za carte rouge oyo nsambe abimisa ki diable na vie ya mwasi, ezaka kama makila na Yesu Kristo oyo askanga ki diable munoko po a libérer biso, po a libérer biso na soni oyo ezoko
kolata mwasi eza makila wana zwa makila eza na pouvoir zwa makila eza na puissance zwa makila oyo erenversaki oyo eza baplan nyonso ya diable mpo na vi na yo zwa makila na yesu kristu de nazareth alleluya ngondo balashinda bababalokoto babababababababa oh Seigneur Jésus Christ de Nazareth nous sommes vaincus par ton sang Seigneur nous sommes justifiés par ton sang oh Dieu d'Israël nous sommes rachetés par ton sang papa je prends ton sang par la foi j'espère Seigneur dans nos vies Seigneur dans nos vies dans nos esprits oh Dieu dans nos esprits dans nos cœurs oh mon Dieu mon roi lave-nous par ton sang justifie-nous Seigneur dans toutes les accusations des diables qui peuvent venir avec ça devant toi il va venir avec ton accusation Seigneur oh Seigneur je prends le sang Seigneur les sang immolés oh Dieu efface toutes les condamnations tous les ordonnances on a signé pour nous les femmes Seigneur pour que nous soyons demeurés Seigneur dans honte oh Dieu d'Israël l'esprit de honte dans ta femme Seigneur je prends le sang de Jésus je prends le sang oh Dieu libère-nous par ton sang Seigneur libère nos esprits oh Dieu d'Israël libère nos vies Seigneur lave-nous Seigneur sanctifie-nous oh Dieu active-nous Seigneur ce matin Seigneur reçois-nous oh Dieu par ton sang reçois-nous par ton sang Seigneur ne compte pas nos fautes ne compte pas Seigneur nos œuvres alléluia Jésus alléluia c'est vrai makila na yesu esokoli biso makila na yesu epurifie yo na temps oyo okomi na droit puisque makila wana nde yango oyo eza na mesa na nzambe oyo nzambe azotalela biso eza na makasi na biso na beforme na biso te eza se na nguya ya makila wana nde tozokende kotombola sikoyo Saint-Esprit et Saint-Esprit Bible ezali koloba na biso Jésus azali koloba na badisciple ke ezali malamu ngana kende po soki ngana kei bino botikala kaka bobatela mibeko na ngai e na kosenga na papa po asopa nguya na ye kati na bino haleluya nguya wana eza kati na yo nguya na eza kati na yo ntango oyambaki Jésus Christ nguya ezali oatrisaki ye na masumu na ntango okende kolamusa ye lamusa Saint-Esprit azwa place tikele motema na yo tikele esprit na yo tikela ye bapense na yo ye aconduire yo azala coach na yo oyoka ye tikete Saint-Esprit afongola bamatoyi na yo oyo ezali mato ya molimo efungwama Saint-Esprit akorge yo adirige yo atambusa yo okweya lisusu te apeso makasi ya koresiste na mabe kende kosenga Saint-Esprit de Dieu lamusa ye kati na yo lamusa ye azwa contrôle ya vie na yo lamusa ye azala ami parce que c'est lui le consolateur c'est lui notre allié c'est lui notre conseiller voilà il va invoquer le Saint-Esprit va le réveiller alléluia au Seigneur la Bible me dit dans le dernier jour tu répandras ton esprit dans toute chair oh Dieu d'Israël remplis-nous par ton esprit remplis-nous par ton esprit Seigneur l'esprit de Dieu oh Saint-Esprit nous laissons nos cœurs que tu nous diriges nous laissons nos esprits que tu nous conduis nous laissons nos vies Saint-Esprit Saint-Esprit sois notre ami sois notre ami sois notre allié jour et nuit ne nous laisse pas chaque moment sois avec nous marche avec nous Saint-Esprit marche avec nous nos esprits Seigneur contrôle nos esprits contrôle nos décisions Seigneur chaque jour oh Dieu nous t'invitons chaque moment sois avec nous Seigneur dans nos décisions Seigneur dans nos sentiments prends le devant contrôle-nous marche avec nous conduis-nous dans la volonté de Dieu nous voulons faire la volonté de Dieu avec toi nous voulons faire la volonté de Dieu dans la volonté du monde Seigneur Saint-Esprit donne-nous la force Seigneur de surmonter oh Dieu le désir charnel oh Dieu d'Israël Saint-Esprit de Dieu viens nous avons besoin de toi sans toi nous ne pouvons pas aller nous ne pouvons pas faire la volonté de Dieu Saint-Esprit nous avons besoin de toi
ma vie, oriente ma vie. Je me laisse conduire par toi, Esprit de Dieu. Je me laisse conduire par toi. Fils a dit qu'il était avantageux qu'il s'en aille. Tu es avec nous, Alléluia. Dirige toutes choses, Alléluia. Selon ton bon vouloir, oh, Rekabababa, que ma personne glorifie l'homme de Galilée. Oh, que mes Kantarababa, que ma personne reflète l'homme de Galilée. Alléluia, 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 oh Jésus, c'est vrai, Tanabiso. Ezali ko permettre te tokota na mosindo makasi na mabondeli. Mais na kosenga na yo mama. Yo oyo zana ndako landi biso. Joa temps ya prière personnelle yo moko. Joa temps ya ko bondela nzambe po esprit o ezo tourmenter yo wana. Esprit oyo ezo kolongolo na nzela na nzambe. Poto ozonga na écoute ya nzambe. Yango wana ozali kosenga molimo mosantu. Yende ozala makoki ya komema yo na misa soko transmettre yo na kote ya malamu. Yende oza nzambe oyo ayebaka komema mutu na kote o nzamba bongisi pona mutu wana. Yango wana to sengi na yo bisiko zali oyeba ko bondela ozwa taya yo moko pe na prière, ba prière personnelle na ba faiblesse ozanango. Il s'agit ko benga biso to soutenir yo to ko bondela pona yo. Eza musala nzambe abegeli biso to ko sunga yo to bondela pona faiblesse oyo ezoko sala kati na yo pote soni eumela kati na yo pour vivre na vie ya soni ezata ya soni te ezata ya gloire puisque Jésus-Christ est déjà ya kosomba biso eza susu tanto vivre na soni te kondo shinda baba wana tozali kotikala kimia tozali kobondela pe tozali kosukisa prière tozali ko oh Seigneur Jésus-Christ de Nazareth. C'est toi l'ancien du jour. C'est toi notre avocat. C'est toi notre intercesseur. Tu connais nos faiblesses, attaques des femmes, ô Dieu d'Israël. Seigneur Jésus-Christ, tu as accepté de livrer ta vie pour nous sauver, Seigneur. Seigneur, prends nos requêtes, Seigneur, de ce matin. Oh Seigneur Jésus-Christ, nous-mêmes, nous ne pouvons pas. Donne-nous, Seigneur, la force, Seigneur, pour rester ferme dans ta voie. Oh Seigneur Jésus-Christ de Nazareth, nous savons que c'est vrai. Nous avons fait beaucoup de habits. Oh Seigneur, qui peut nous sauver? C'est toi le sauveur d'humanité. Sauve-nous, Seigneur Jésus-Christ de Nazareth. À partir d'aujourd'hui, Seigneur, Seigneur, marche avec nous. Seigneur, donne-nous la force de surmonter tous les pensées démoniaques dans notre vie, Seigneur. Nous voulons, Seigneur, faire ta volonté et ta gloire au Dieu d'Israël. Sois béni, Seigneur, pour la parole que tu viens de nous dire. Seigneur, laisse que, Seigneur, nous parlons attaquer des hommes. Le pas que ça reste, c'est ton part, Seigneur. Fais, Seigneur, quelque chose dans le cœur de maman. Délivre la femme qui a pris la décision, Seigneur, de laisser, Seigneur, toutes les œuvres mauvaises dans sa vie. Seigneur, soutenez-le, Seigneur, pour aller jusqu'au bout, Seigneur d'Israël. Nous te laissons entre tes mains. Conduis-nous, Seigneur. Garde-nous, Jamissima. Seigneur, protège-nous, Seigneur d'Israël. Seigneur, c'est toi notre force. Donne-nous la force, Seigneur, de servir dans ton moisson. Au nom de Jésus-Christ de Nazareth, nous prions et nous demandons. Nous disons Amen. Amen, amen, amen. On acclame, on acclame, on acclame. Merci pour toi qui as été connecté à nous. Que le Seigneur te bénisse, qu'il te bénisse. Nous te demandons d'élargir ce moment. Partage ces vidéos, partage au maximum. Oui, j'aime souvent dire que le Dieu qui amène l'eau pour arroser les jardins, c'est Dieu et premièrement arroser, bien aimé. Tu es bénéficié si maman et qui arroser le jardin. Toi qui vas prendre cette initiative de partager les vidéos, de partager avec les amis, la famille, ainsi que tout le monde dans des groupes, le Seigneur se souviendra de toi. Amen. Soyez bénis, c'était là, moi, votre humble servante de Dieu, à la personne de Maman Chiki et Souka Omatoku. Nous sommes là dans Facebook Live, comme tout à l'heure. Nous sommes là dans notre page YouTube, dans sa présence.
Dallas, tu écris dans sa présence Dallas, vous allez suivre des émissions qui vont vous édifier. Et notre maman, la pasteur Marthe, elle aussi, elle a une chaîne qu'elle aimerait elle-même vous dire. Soyez connectés aussi dans sa chaîne afin que vous soyez nourris avec de bons repas, que le diable ne viendra pas vous ôter. Soyez bénis. Amen. Amen. Pour cette mission chaudière. Chaîne Nabiso, espace Nabiso, na YouTube, Sokoko Joabiso, Toza dans le Torah de la prière. Kuna Okozwa, émission chaudière pour Congo, intercession chaudière pour Congo, Okokuta ba live nyonso ba prière, tout ça la kapona mboka. Et Okokuta kuna femme délicieuse, o na le kakalango, tout ça la mercredi, na 11h30, Okozwa pe ba conseil ya ba maman, ya ba jeune fille, kuna na kati, o ekoki kosala biso poto tongama. Donc, ezali na kati ya femme délicieuse. Ezana dans le Torah de la prière na YouTube. Ce qui peut olingo joabiso na Facebook, okoki kobeta past, donc kosi sa pasteur te obeti past Pierre et Bikende. Kunande okomona pasteur akobima. Et ce qui au koti okomona utinde biso demande toko yambayo et okomona ba live nyonso eza na Facebook po eza na mususu tamuso eleki mulaye koti Facebook te et koti YouTube te etika na Facebook. Donc eza malamu mingi tolingi bino na kombo na Yesu Christ. Amen. Nzambe apambola bino asalela bino bolamu ebele abatela bino bozala ni vi ni koni. Bien-aimé, laisse-moi nous dire que toko vivre, toko kufa na temps ya munguna te, toko kufa na temps bandoki ya famille te, toko kufa na temps bato a sans s'occupe te, toko kufa na ba projet na bango te. Nous mourrons dans le temps de Dieu. Alléluia. Nzambe a sécurisé libota na bino mobimba. Merci pour na ba oyo nyonso bazalaki connecté na biso. Bon, tolingi ko bakisa lobby mercredi toza susu na 11h30 na femme délicieuse. Oyo nyonso aza disposé akoki ko landa biso na mate ya ba mama toujours toza toujours na mwana biso ya ba mama. Ça va pambola biso. Mwasi nde bizaleli, mwasi bilamba te, Nzambe apambola biso. Soyez tous bénis.